Ba sacrifier Corneille Nanga, ba livrer na gouvernement de desi ya moyen bango baboma ye. Eza likambo te koyeba ke non nga nga Nanga nayebaka te. Avant intégrer M23 oyebi ke non, quand on parle du M23, ce ne sont pas des Congolais, ce sont des Rwandais. Alors, na matière ya négociation, ba sacrifice esalemaka. Na matière ya négociation, ba sacrifice esalemaka. Soki mpo na intérêt ya négociation, là nazopesa information oyo membre mo M23 arrivé apesi révélation. Ba sacrifier Corneille Nanga, ba livrer na gouvernement de desi ya moyen bango baboma ye. Lobi ba membre ya M23 bakotaki réunion. Na kati ya réunion bakoti, baye koremarke ke depuis Corneille Nanga a rejoindre bango na M23, malheur sur malheur ekomi koyela bango. Donc avant Nanga ba, selon wana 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 moko ya M23 ndo bimisa révélation ya réunion ekotaki lobi. Abi depuis kaka Corneille Nanga ba sacrifier Corneille Nanga, ba livrer na gouvernement de desi ya moyen bango baboma ye. Eza likambo te koyeba ke non nga nga Nanga nayebaka te. Avant intégrer M23 oyebi ke non, quand on parle du M23, ce ne sont pas des Congolais, ce sont des Rwandais. Alors, na matière ya négociation, ba sacrifice esalemaka. Na matière ya négociation, ba sacrifice esalemaka. Soki mpo na intérêt ya négociation, là nazopesa information oyo membre mo M23 arrivé apesi révélation. Mpe bango nde basali ke non, ah, tomoni bino boisole biso nde nini nini ba pour parler eza entre les Rwanda, mais biso M23 comme ça gouvernement to négocier te. Siko na kati ya cahier de charge selon membre na M23 abi bapesi deux conditions na gouvernement. Jusqu'à nous ba pour parler bandi te, parce que position ya président Tshisekedi ezalaki claire. Quand on parle du M23, c'est le Rwanda. Oloke na M23, il faut ko dialoguer direct na Rwanda. Et puis avant ko dialoguer na banda, il faut d'abord Rwanda retirer ba troupes nyonso. Position ya président Fatshi ezalaki bongo. Siko bango ba M23 na cahier de charge bango bapesi deux conditions na gouvernement. Selon bango mpona kimia, soit tolivrele bino Corneille Nanga. Tala moni bande bino ba Ari Mangi oyo bolandi Nanga na loyenge, boloba te ke non toyebaki te, parce que awa position eza claire. Yo Nanga e okende okorejoindre M23, oyebi te ke baza ba Rwandais. Tala sikoyo na kati entre bango na réunion esalemi sa ba membre tout moi ke groupe ya Nanga na bazala bango ate bango. Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir. Na balandi nyonso ya la Voix Céleste Télévision. Mbote na bino, bozali ebele, ebele, ebele. Partout, partout dans le monde, bozolanda biso par la voie internaute. Na États-Unis, na pesi bino nyonso mbote esika bozali. Na Europe, na Suède, Mama Fatou, la mère des opprimés. Na pesi yo mbote na libota mobimba. Boza na Asie, Océanie, en Afrique. Sans oublier en République démocratique du Congo, c'est toujours votre humble serviteur Moïse Maoka, antibal na émission bolingaka. Toloba to toloba te oyo tomesana kopesa bino ba actualité politique en temps réel dans la Voix Céleste. Bo continuer ko s'abonner massivement, bo continuer ko aimer, ekosala biso malamu. Napesi mbote na ndeko aza nsima ya caméra, John Maboki Bende, ndeko Alvi Bele, signature Mboko la future maman de Masiaka, nde tolobaka toujours lola lola eza kofuta nsima tokoloba Nzambe ya boye tokozwa ye lisusu. Wapi papa ingénieur Njibu Jean Robert, Nzambe apambola esika ozali. Ndenge toyokana biso na bino, biso toza bangolo na kati ya mai. À chaque fois tobima na mokili ezali mpo topartage biso na bino oyo tomoni na kati ya mai. Yo moto oza na kati ya mokili, kotia tembe te. Lelo décryptage actualité topartage lelo biso na bino: Corneille Nanga, M23 balingeli ye boule. Deuxième point, tokolobela suite et fin ya dossier ya GLM. Boyeba situation yango ekomi na niveau nini. Nde deux points ya actualité minene oyo topartage lelo biso na bino yango wana. Tomeki mwa kocreuser, tozwi baélément ebele oyo toya tomeka kopartage na yango biso na bino. Avant ya kobanda, eloko ya liboso na kosenga na bandeko oyo ya UDPS, surtout babengaka bacommunicateur, soda basakalaka na soda te, soda basakalaka na soda te, bakebisaka mpe soda te oyo aza autorité. Nalandi video moko oyo ekomi mwa viral, nazomona ndeko Joel Kitenge aza komenacer général ya la police oyo aza numéro 1 ya Kinshasa na kosenga na ye nzela akoti wana eza nzela ya mabe. Nzela akoti eza nzela ya mabe. Na ntango na Kabila, soki na manifestation la police ebeti gaz lacrymogène na UDPS, bande koloba ke non, la police vraiment ya Kabila oyo. Mema sikoyo soki na baactivité opposition e la police ayaka kopeta gaz, baba toujours la police ya Félix Tshisekedi. Alors boni boni bagénéraux wana nyonso bozomona, okoki tokoki kodénonce, todénonce na bémission yake non, na niveau ya est général tel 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 boye. Voilà, na dase na ka wana oyo général abimi traître la, tokoki kodénonce. Mais général oyo asali mosala selon ordre ya moto anomaki ye, bomona ye akóma na kati ya lopango na dipoka bini nde na yawa la haute hiérarchie nde batindi ye. Okóma niveau ya komenacer un général, ezali mabe makasi. Bolandaka na bapays Afrika awa, esika baku ezobetama, moto azalaka bimaka yanke, ezalaka toujours soda. Alors soda basakalaka na ye te. Wala eza conseil napesi na ndeko Joel Kitenge, na opesi mpe na bandeko mosusu ya UDPS. Général Kilimbalimba aza politicien te, nayebi ye te, natika koswa na ye te, mais na mwa baexpérience nga naza nango, soda azwi na ra ya général, bamenasaka ye bongo te, parce que ozomenace, ozomenace nde le commandant suprême. Wana eza conseil gratuit na bandeko tu ya UDPS. Mandat ya leta esilaka, mandat général esilaka te. Akokende retraite, mais mandat ya leta esilaka. La conseil gratuite. Alors toye na premier point oyo toye mpenza mpona émission oyo: Corneille Nanga balingeli ebulu na M23. Eza na anonyme moko abimisi quelques révélations na réunion outi kokota lobi. Lobi bamembre ya M23 bakotaki réunion. Na kati ya réunion bakoti, baye koremarquer ke depuis Corneille Nanga arejoindre bango na M23, Malheur sur malheur ekomi koyela bango. Donc avant Nanga ba selon wana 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 moko ya M23 ndo bimisa révélation ya réunion ekotaki lobi. Abi depuis kaka on est nanga région de biso malheur ekomi koyela biso ya M23. Tomoni États-Unis a sanctionné biso. Tomoni boye, tomoni boye. Bake musika basengi proposition na gouvernement ya RDC. Yango nakoyebisa bandeko baza oyo baolanda ngai, bandeko bazalaki na intention RDC ya 2000 ya 2004 ya 97 eza su RDC ya lelo te. Mokili oyo ya kala eza mokili ya lelo te. Voire même na ntango na kala bakosela to bando osalaka ene opération mpo na kolongola président na ye bando koassassine, mais na ngonga ta lelo baluka mécanisme ye bautiliser population voie assassine kwa mwa kala omonaka nde toza koévolue. Na ba rébellion nyonso parce eza likambo te koyeba ke non nga nga nanga nayebaka te. Avant intégrer M23 ebi ke non, quand on parle du M23, ce ne sont pas des Congolais, ce sont des Rwandais. Alors na matière ya négociation basacrifice esalemaka, na matière ya négociation basacrifice esalemaka. Soki mpo na intérêt ya négociation la nazopesa information oyo, membre mo M23 arrivé apesi révélation mpe bango nde basali ke non, ah, tomoni bino boisole biso nde nini nini bapourparler eza entre les Rwanda, mais biso M23 comme ça gouvernement tonégocie te. Siko na kati ya cahier de charge selon membre na M23 abi bapesi deux conditions na gouvernement. Jusqu'à nous bapourparler bandi te parce que position ya président Tshisekedi ezalaki claire. Quand on parle du 1-23, c'est le Rwanda. Oloke na 1-23, il faut kodialoguer direct na Rwanda. Et puis avant kodialoguer na banda, il faut d'abord Rwanda retirer batroupe nyonso. Position ya président Fatshi ezalaki bongo. Siko bango ba 1-23 na cahier de charge bango bapesi deux conditions na gouvernement selon bango mpo na kimia, soit tolivrele bino Corneille Nanga. Tala moni bande bino ba Ari Mangi oyo bolandi Nanga na loyenge, boloba te ke non, toyebaki te, parce awa position eza claire. Yo Nanga e okende okoregion 123, oyebi teke baza barwandais. Tala sikoyo na kati entre bango na réunion esalemi sa bamembre tout moins ke groupe ya Nanga na bazala bango ate bango. Donc selon bango cahier de charge oyo baopréparé au cas où bakolinga ba gouvernement ondima négociation, bango bao soit basacrifie Corneille Nanga, balivre na gouvernement de desi ya moyen bango baboma ye. Bango mo baboma ye parce que bango Kagame azwaki initiative politique et non, ah, comme biso de révélé toza barwandais, toluka bafigure moko oyo bakoya ebe tokozwa bavillage wana basala bameeting oyo tofloue ko opinion nationale, internationale. Sikoyo Corneille Nanga babulaki comme azali président asili na kosala ok koya na ye nde bamalheur ekomi koya. Sikoyo bango moko M23 abi bapesi deux possibilités na gouvernement. Soki gouvernement ndimi kodialogue na bango, ya liboso bango mo baza prêt balivre Corneille Nanga na gouvernement. Soki moya kolivre se bango baza prêt baboma ye. Siko bino bandeko bolandaki Nanga, ese oye makambo oyo bino bamosusu bozolinga bolanda ye, bino bomonaki yango neti théâtre. Awa déjà na niveau ya justice déjà ba condamné à mort na troupe ne wana nyonso. Na niveau États-Unis ba gérer ba bien na ye, ba gérer ba nini na ye. Parce que ekomi likambo ya moto na moto na intérêt. Les États-Unis aza franc aza franc te devant biso, mais mpona koapaiser biso, mpona koflatter biso, mpona baintérêt na ye, apose awa toyake non, agérer babien na nanga. C'est ça monde ya politique, intérêt yango. Avopose bakolo na yo esika moko boye, il faut kotalaka bien. Mundele akoutiliser yo, mais suko nango awangani yo. Mpe kasi nanga na ntina ndimai kosala AFC, azoyeba assurance ya badiplomate ayo kota kobanga te, toza nsima no. Mais tala ndenge match ekomi kochanger mpa ba 1 21 eza barwandais leye baosengake non, gouvernement so ondimi kodialoguer na biso, soit tolivrele bino nanga, soit tobomi ye. Langage wana ela langage ya nini? Eza langage ya nini? Ere ozo comprendre ya nani? Qui est l'autorité morale ya 123? Soki na Kagame azoboma barwandais bango moko, oyo azali conseiller ne batrahi ye, ata akimi na mboka nini, atie bamoyen mpona boma ye. Bongo boni boni yo kona enanga e bandeko na nga? Kagame wana oyoka baopposant baboma na bavoyageur, matie mpenza mbongo ti babomeli bango kuna esika bazaleli. Bongo boni boni yo kona enanga osaleli nini oyo akokelo mawa? Ndenge situation eza sikoyo, ye nanga azolala su pongi te, parce que bato batiaki en sécurité ezalaki nde barwandais. Ere azwi fuite d'information wana mpo moko nde akende kosignaler ye keno nde makambo ekomi boye. Babi yo bando ye, tala basanction ekomi koya, okoti na kati eloko moye boye. Donc mpona baintérêt ya carré minier okoti siko siko nesi na miniti oyo, okimela wapi? Okokimela wapi? Okokimela wapi? Parce que na miniti oyo, ata bango bazwi babomi yo, bakosi ke non, eza frappe ya FARDC. Seyeli nanga na miniti oyo, so okufi, ekosala nini? Okoza daya rebelle te, déjà obomisi bato te. Eza ndeke non te, gouvernement luka aprotéger yo, parce que soki babomi yo, wa rebelle e rebelle te nesi be mp nani Ben Laden e bameki abomaki ese. Eza likambo ya problème nini? Nations Unies okondamner mpe bayebi koza rebelle na mito. Nzambe mpe obatela yo te, mpe oyo obomi wana eleki ebele. Sikoyo okimela wapi soki ba M23 oyo okendaki kokota bayomi kolinga bule? Bongo okimela wapi na barelation diplomatique selon bacharte ya Nations Unies? Nde déjà awa sur le plan interne bacondamner oyo na rébellion, bacondamner à mort. Donc esika tu mpe yo okende na relation na bango ya Union africaine, bakosenga baextrader. Maintenant niti okokimela wapi? Okokimela wapi? Wana eza situation ya réunion ekoti lobi na neva 123. Donc bino bandeko tu bozolanda, boyebake non, Corneille Nanga azo aza na compte à rebours. Donc ngonga ezotanga mpo na ye. Yo oza mwasi, oza bana na yo bande bose, yo ndeko na ye, bino mpe bao botikali, boteyama. Eloko nyonso na ebandeli mpe na suka na yango. Bapolitike ya kala wana eza lisusu te na ngonga lelo oyo. Toye na deuxième point, dossier ya GLM. Dossier ya GLM, na constitution na biso epesi, eza na epesi autorisation na kosécuriser tous les Congolais. Ewa ba les Congolais badéterminer te ke non, basécuriser oyo ya UDPS, tous les Congolais. Donc Joseph Kabila En tant que dirigeant biso pendant plus de 18 ans, c'est un Congolais. Yo otuna te wana Tshibala na oloba selon droit, c'est un Congolais. Parce que quand il est engagé la République, il est engagé en tant que président congolais. Maman Olive, c'est un Congolaise. Donc constitution nde epesi garantie ya kosécuriser, baza na droit kozala sécurisé. Mais ba information nga nazwi yango, nini s'est passé? Le vrai patron ya AFC ya Nanga, c'est Joseph Kabila. Boyoki azalaki cité na badossier ebele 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 awa. Secrétaire général même ya UDPS ake mosika, alobi ke non, Kabila, Kabila ntina abimaki ainformaki na DGM te. Sikoyo minute oloba awa, niveau image na ye déjà eza ya kobeba na opinion nationale, internationale, na quelques opinions. Abande Kabila abande koluka retour na ye na Kinshasa. Sikoyo amonaki la seule personne oyo akojoue role wana mpo na retour na ye ezalaki mwasi na ye, nde apesaki wana oyo naoloba yango conditionnel selon bainformation bakano nazwi. Mpana yebisa bino, nga nakotaka na mai ntina se ntina noyo. Bainformation nazwi, Joseph aboyaki koconfie eloko oyo na membre ya parti politique mpe nani akonfiaki oyo na mwasi na ye. Il faut acte moko esalema oyo oyo opinion internationale bakosentir yango mpona ecrédibiliser, permettre retour na ye. Nde akonfiaki mission wana na mwasi na ye, mama Olive Lembe. Eza te mission ya un mois, oyo ya une semaine, ezwi temps. Banda Kabila confie, bocalcule, banda Kabila aza libanda, asali combien d'année, combien de mois, combien d'année ere aconfie mission wana. Sikoyo na kote na ye, mama Olive na structure na ye na entourage na ye bamonaki ne bato bakosala jeu wana mpo baefite bango. Bamonaki bamembre ya force dipoke, ah, badipoke nde bazalaka chaud chaud chaud. Ekoarrive keno diprogo baza chaud makasi, eza oyo ya Lukunga, oyo ya ndeko na ndeko wana Antibal. Nde bazwi quelques jeunes oyo bazalaka na beret rouge, baye bainfiltre bango pendant plus de 2 mois. Nde ezalaka nga mpe nakota mpa bango neti bandeko dipoge ebele bayeba te ke non, dipoge ya bango ya position na ya pouvoir eza différent. Nde bafaire adhérent bato eza kaka moto moko aya boye, en tout cas nini ya nini, ngai ke nakota force, ça va, ça va, pesa 3000 3000 francs ya bachoisir bayata fe baadhéré. Ok, eza nde bato batie bainfiltre bango, le bainfiltre bango ezwi temps. Moko na bango ayebaki dossier wana ya conflit parcellaire entre un Congolais na Israélien, nde babandi koeti, bakomi koinfiltre ndeko wana wa UDPS Antibal ke non, na avenue Uvira eza na Israélien moko, bazalaka bato ya Kabila. Imagine siko pole du progrès, bazalaka bato ya Kabila, me abotoli lopango ya Congolais. Sikoyo osalema te na bino force pour ya pouvoir na bino. D'ailleurs quelque bato ya Christian Malanga baza zingazinga wana, mama Olive Mutado, tout a été préparé. Yo na osenga na bandeko ya UDPS, yebaka soki oza na pouvoir, oza nesi mwasi oyo aza ya kitoko ya veni, tous les mibali bando otire sur yo, bando osalelo baplan ya koatante yo, koinfiltre yo, abe yo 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 opema te, bato nde bando otante yo. Soki yo bokomprendre eloko wana te, bino boleka nde tozalaki na opposition na pouvoir eza différent. Batata so ekende kei ezongi nde badiabolise, bapesa information na ndeko wana Tibal, earrive ke bautilize mpe kaka moto moko azwi mwa bamoyen oke bapropaye ke non, de jour ya descente wana esalema na ngonga oyo Olivier moko ozala na kati ya tout a été préparé. Meme ndeko oyo, ndeko nani ya Ntibala olanda ye moko ofanda pene, oremarke ah, bayike no azalaki na bango, mais ça fait 2 mois oyo baadere. Pe moto adhéré su moto moto aye na mission, il met atiaka mbongo en jeu. Oya pe na mission ke non, a écarter na ba fidèle na yo, ye nde azwa place. Pa infiltration eza bongo. Ah non non, koko ndenge aza boye, azala pi petit ne John. Ah, na bon nga so na komi mpo nabengana John, anga koma pi petit na ye, ça va. Koko amelaka nini? Oyo amelaka ko, ça va. Ekomi so oza na koko na opose ba art, koko amonanga important par rapport à John. Ah, moto ayo mpenza seke aza important mpo na nga mpe coco, nga ndenge nandobimisa mbongo nazwa ye. C'est ça l'infiltration. Abosana baoyo oyo bazalaki zingazinga na ye. Infiltration esepasaka bongo. Bakomengo na bakope ya badiplomatie nde babengo baide, babengo badiplomatie ba 5 000 $, 10 000 $. Bato bayo badipoko bayo mpenza baza na badiplomatie, aécarte oyo bazalaki zingazinga na ye. Nde ti ndenge jour wana eza koya, tout a été planifié na bapolicier batiraki wana, tout a été déjà planifié. Soki bozo remarquer, après manivi wana, ndeko wana antibal azoba nini? Abi tokóma, tozala towana ya biso oleka, tozali kuna bula koyepa ya mama Olive te. Vrai, bato baza infiltré, baye na mission, baye biso teke na antibal toza infiltré, baza na biso ba 20 sur les mêmes, sur les mêmes jours ya manifestation, bakokoma même 100. Yo oyebi to buleka bayike bango nde bango odirige yo ndako Olivier koyo. C'est ça l'infiltration. So ye moko aloba nini, ndeko wana ntibal? Aba non, eh, tokomi boye, tomoni résistance na pekisi yango, baboya eda ya koyoka. Ese yo chef ya troupe, bakobo oyokela. C'est l'infiltration. Botala sikoyo récupération. Olive ake, bayaki mpo na baboma ngai. So ozolanda bapi petit no, ata mwana bacommunication ya mama Olive, osenti langage na bango, comprendre ça, c'est un plan, c'est un coup monté, baplanifiaki. Mais erreur nde eza côté ya ndeko wana Ntibali. Nde nde mo santa santa evaka ndeni. Koko azala moto akanda, acte moko epose epe esalemi wana, natiki moto provoke bwa ekanda na ekota. Moi le diable, nakoya na kanda, nakozwa mbela, acubi moto, moto akufi, ngai nabimi nanga eye moko ozonga boye. Ah, pourquoi j'ai fait ça? Moi le diable. C'est ça, diable aza bongo, aprofite na erreur mpe batala mpena kena ocomprendre oyo aza lipoko eza chaud ya jeune wana Ntibali. Donc asala yango sous forme neti ya kicombattant, baprofite à partir na bainfiltre. Et puis ce n'est que normal, acte bapose eza provocation. Il fallait kaka la police akita démanteler réseau wana. Yango esengaki ye moko Fatshi, ye moko apesa bainstruction, parce que soki ti sikoyo on suppose eloko moko esalemaki te, ese Kinshasa na biso nde toza, nde totambola, toyebi banani baza banani. Les mêmes bande oyo basalaki infiltration bawata, asava on lai bon, sikoyo oyo ya baarme oyo bango bakosala oleka oyo ya bandeko wana basalaki, ekomake non, opinion internationale babeni non, bino pouvoir na bino esali jour tel boye kotente vie ya ex première dame, bosali seke. Donc na monde, donc nayebi te, nakosenga na bandeko ya UDPS batya eloko, baforme, bayebake no bino boza na pouvoir, il faut koéviter baprovocation. Mpe moto aza na eloko nde bato baya babota eloko wana. Soki mpe so yebi te ya loyenge, eloko epanzani. To na kosenga na bato baolandela dossier wana, justice asala mosala na ye. Bao bakotaki na bahotel ya bato mpona kopiller, oyo baza bainnocent, mo oyo akotika na loyenge, mais baopérateur eloko wana bayebi eloko basali. Oyo bakotaki, bapiller bandako, bapanzi bacamion na état de droit. Et puis naomona bato mosusu bakoma UDPS, en tout cas tozo regretter na ntango ya bacharle. Donc bino boyaki na pouvoir mpona kocorriger baerreur ya Kabila, mpe boyaki na pouvoir mpona kosala baerreur ya Kabila. Omona moto akoma babi non, état de droit yango eza lipa na nguba te. Yino nde bato boza, faut oyebaka no baoyo infiltre biso. Oyo manifestation mo eza bolandela nani? Tobukani, faut tuna euti wapi. C'est ça l'infiltration. Yo mpe soki boza dribble na eloko wana, heure bokotombe na motambu na lisimu oyo état de droit oyo bino bobundela, on va vous arrêter. Bokanga bino. Yo kopesa comparaison te ke non, na ntango ya chaleur siko à quoi sert, à quoi sert mambo bano ba état de droit? Et puis so remarquer, bato baza na balangage oyo nakobenga, boza bato boye sika, parce que oza mpena combattant oyo ayebi Etienne Tshisekedi wa Mulumba, okoka biloko opesa complot mpo na bino. Siko pourquoi bando condamner Kabila pa yo so kombo to bake non, ndeni bakangi na na Tshibali mpona asalaki boye, bachaleur bano do seke oyo Kabila ndo osala, bino bokopi yango. Soki eza bongo, mais esika molimo ya kondo Tshisekedi ezali, aoregretter makasi. Ou bien soit boza bainfiltré, boye boko comprendre sens état de droit yango te. Yo diproke oleki Kamerhe oyo azali directeur ya cabinet ya chef de l'état oyo akotaki Makala. Yo diproke oleki Kabund. Soki bato oyo baza baautorité, baza plus proche ya pa Tshisekedi, soki bakangi bango, yo ozosepele bongo bongo. Soki oboni yo, c'est ça l'état des droits. C'est ça l'état des droits. Namoni maboki ebenda na les minutes, eza deux points minene nayaki kopartage biso ya bino yango wana. Deuxième partie, toya topesa bino baexplication ya alliance entre Russie na RDC komi na niveau nini. Bandeko ebe bando otya pression antibal, il faut alliance esalema mbangu na Russie. Oyo ezali mpe motambo, oyo ezali mpe motambo. Baoccidentaux, bloc ya OTAN, bacomprendre que non, Russie aza makasi na Chine. Parce que politique ni baosala, parce que soki otali position baallemagne, bakomomona biso ya États-Unis biso na loyenge ezope basanction ya Russie epa na bango ezopese, mais États-Unis nde takoti mwa loyenge, aosentir eloko wana te. Siko eloni balinga basala, badélocaliser bitumba wana eya na Afrique. Siko oyo bake non, il faut tokɔta na relation directe na Russie. RDC eza toye na combien de pays? Neuf pays. Tous les neuf pays wana baza baallié ya OTAN. Soki Rwanda mpe bazobundisa biso, si on suppose bango Rwanda osala, tous les neuf pays eza zingazinga biso, baallié ya OTAN, baosala yango biso. Est ce que RDC kose développer? Est ce mission ya Fatshi ayaki nango yango wana? Na ozonga na deuxième partie, boyoka ba mystère caché. Nzambe apambola bino. C'est toujours votre humble serviteur Moïse Maoka. Moko atuna Manchiba, siko ndenge olobi bon, siko omoni eloko, omoni Russie mpona to se na lingala yani tocoopérer na ye bien, il faut awa na sur le plan ya RDC, faut un dictateur. Mona mona bapays wana to Christian kopea bon, donc kuna bajeteke nga opposition na pa obstacle eza yango wana. À part neuf pays oyo baoccidentaux bautiliser, baluka bainfiltre biso sur le plan interne. Oyoka membre opposition ngai mate fa siko, soki olingi Christian tocoopérer mpona tolonga plan baoccidentaux, il faut Tshisekedi ou soit président moko oya azala donc dicta baje kuta ezala teke non, olekani débat eza wana nde kosimba. Mais na démocratie oyo ekozala difficile. Na ozonga napesa élément mosusu. Nzambe pambola bino. Affaire à suivre, ciao. Puis petit no ata mwana ya communication ya mama Olive, osenti langage na bango, comprendre ça, c'est un plan, c'est un coup monté, baplanifiaki. Mais erreur nde eza côté ya ndeko wana Antibal nde nde mo santa e santa evaka ndeni koko azala moto akanda acte moko epose epe esalemi wana, natiki moto provoqué bwe ekanda na ekota moi le diable nakoya na kanda, nakozwa mbela acubi moto, moto akufi, ngai nabimi nanga eye moko ozonga boye: ah, pourquoi j'ai fait ça? Moi le diable, c'est ça. Diable aza bongo, aprofite na erreur mpe batala mpena kena ocomprendre oyo aza lipoko eza chaud ya jeune wana Tibal. Donc asala yango sous forme neti ya kicombattant, baprofite à partir na bainfiltre. Et puis ce n'est que normal. Acte bapose eza provocation te. Il fallait kaka la police akita démanteler réseau wana. Yango esengaki ye moko Fatshi, ye moko apesa bainstruction, parce que soki ti sikoyo on suppose eloko moko esalemaki te, est-ce Kinshasa na biso nde toza, nde totambola, toyebi banani baza banani? Les mêmes bandes oyo basalaki infiltration bawata asava, on l'a eu. Bon, prépare sikoyo oyo ya baarme oyo bango bakosala oleka oyo ya bandeko wana basalaki. Ekomake non, opinion international babeni non, bino pouvoir na bino esali jour tel boyoko tenter vie ya ex première dame, bosali c'est que donc na monde. Donc nayebi te, nakosenga na bandeko ya UDPS batya eloko, baforme, bayebake no bino boza na pouvoir, il faut koéviter baprovocation. Mpe moto aza na eloko nde bato baya babota eloko wana. Soki mpe so yebi te ya loyenge, eloko epanzani. To na kosenga na bato baolandela dossier wana, justice asala mosala na ye. Bao bakotaki na bahotel ya bato mpona kopiller, oyo baza bainnocent, moyo akotika na loyenge, mais baopérateur eloko wana bayebi eloko basali. Oyo bakotaki, bapiller bandako, bapanzi bacamion, na état de droit. Et puis naomona bato mosusu bakoma UDPS, en tout cas tozo regretter na ntango ya bacharle. Donc bino boyaki na pouvoir mpona kocorriger baerreur ya Kabila, be boyaki na pouvoir mpona kosala baerreur ya Kabila. Omona ko moto akoma babi non, état de droit yango eza lipa na nguba te. Yino nde bato boza, faut oyebaka no baoyo infiltre biso. Oyo manifestation mo eza bolandela nani o tobukani, faut tuna yo utu wapi. C'est ça l'infiltration. Yo mpe so boza dribble na eloko wana, ere bokotombe na motambu na lisimu oyo état de droit oyo bino bobundela, on va vous arrêter, bokanga bino. Yo kopesa comparaison teke non, na ntango ya chaleur siko à quoi sert, à quoi sert mambo bano ba état de droit? Et puis so remarke, bato baza na balangage oyo nakobenga boza bato boye esika, parce que oza mpena combattant oyo ayebi Etienne Tshisekedi wa Mulumba, okoka biloko opesa complot mpo na bino. Siko pourquoi bando condamner Kabila pa yo so kombo to bake non, ndeni bakangi na Ntibali mpona asalaki boye, bachaleur bano do seke oyo Kabila ndo osala, bino bokopi yango. Soki eza bongo, mais esika molimo ya kondo Tshisekedi ezali, aregretter makasi. Ou bien soit boza bainfiltré, boye boko comprendre sens état de droit yango te. Yo dipoke oleki Kamerhe oyo azali directeur ya cabinet ya chef de l'état oyo akotaki Makala. Yo dipoke oleki Kabundi. Soki bato oyo baza baautorité baza plus proche ya pa Tshisekedi, soki bakangi bango, yo ozosepele bongo bongo, soki oboni yo, c'est ça l'état de droit? C'est ça l'état de droit? Namoni maboke ebenda na les minutes, eza deux points minene nayaki kopartage biso na bino. Yango wana, deuxième partie toya topesa bino baexplication ya alliance entre Russie na RDC komi na niveau nini. Bandeko ebe bando otya pression antibal, il faut alliance esalema mbangu na Russie. Oyo ezali mpe motambo, oyo ezali mpe motambo. Baoccidentaux, bloc ya OTAN, bacomprendre que non, Russie aza makasi na Chine. Parce que politique ni baosala, parce que biso otali position baallemagne, bakomomona biso États-Unis amemi biso na loyenge, ezope basanction ya Russie epa na bango ezopese, mais États-Unis nde takoti mwa loyenge, aosanti eloko wana te. Siko eloni balinga basala, badélocaliser bitumba wana eya na Afrique. Siko eyobake non, il faut tokɔta na relation directe na Russie. RDC eza toye na combien de pays? Neuf pays. Tous les neuf pays wana baza baallié ya OTAN. Soki Rwanda mpe bazobundisa biso. Si on suppose bango Rwanda osala tous les neuf pays eza zingazinga biso balia autant baosala yango biso, est ce que RDC kose développer? Est ce mission ya Fatshi ayaki nango yango wana? Na ozonga na deuxième partie, boyoka ba mystère caché. Nzambe apambola bino. C'est toujours votre humble serviteur Moïse Maoka. Moko atuna manchiba siko ndenge olobi bon, siko omoni elo, omoni Russie mpona to se na lingala yani tocoopérer na ye bien, il faut awa na sur le plan ya RDC, faut un dictateur. Mona mona bapays wana to Christian kopena bon, donc kuna bajetaka nga opposition na pa obstacle eza yango wana. À part neuf pays oyo baoccidentaux bautiliser, baluka bainfiltrer biso sur le plan interne. Oyoka membre opposition ngai mate fa siko, soki olingi Christian tocoopérer mpona tolonga plan baoccidentaux, il faut Tshisekedi ou soit président moko oya azala donc dicta baje kuta ezala teke non olekani débat eza wana nde kosimba. Mais na démocratie oyo ekozala difficile. Na ozonga napesa élément mosusu. Nzambe apambola bino. Affaire à suivre. Ciao.